Soki basombaka liwa na mbongo, mbe nasomba yaki digitale na bomba ye. Neti na présence na ye, kobima ne na média, nga mpe nasepela ye nango te. Eza makambo ya famille, singa famille ebendanaka, ekatanaka te. Ce n'était pas encore le moment ya kobima na média. Il fallait azela bakunda leki, il fallait pas ke na média. Média te, eza média eza place ya koya korégler baproblème familial te. Te, bo bureau, mpo na bureau ya orchestre wana nde bato batraitaka. Nga azala wana, baza trop na esprit, alleluya, amen. Eya na bato mosusu oyo bamona yango neti okololongwa, okoloba bolamu ya le padre te. Koni naza hypocrite te, nga alinga bahypocrite te. Le padre aza chanteur ya maseki te. Bon, azali ndeko oyo tozalaki na ye, topasa babon moment na ye, donc tozalaki na ye na barelation ya bien te. Epa na ngai, na tikala omona Guy Digital na makambo wana basongisongi te. Songisongi aza te, songisongi aza ti lelo, aza mpe kaka Guy Digital te. Bamusicien kaka yango nalobaka, le padre Ferre Gola, merci. Totalaka kaka mabe te, totalaka mpe bolamu. Nouvelle tendance FM, nouvelle tendance FM, nouvelle tendance FM, votre radio. Tous les coups sont permis, sauf les injures, mesdames et messieurs. Bienvenue sur votre chaîne Nouvelle Tendance. Quand je dis souvent, culture d'excellence au rendez-vous, nous sommes au rendez-vous de donner l'information en temps réel. Bonjour, bonsoir, c'est pas à laquelle vous suivez cette émission. Je dis un grand merci à notre boss Alain Dele Balobi Fitir, honorable. Merci à vous aussi, El Sabio. Jordan Panz dans la réalisation. Merci à vous. Merci encore à Kenny West. Merci à vous, Sarif Mbala derrière la caméra. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Je vois Natacha Go, la femme sublime qui me suit depuis Londres. Merci à vous, LK Service. Laurette Compresseur, Odulom Mampouya, boutique exemple à suivre. Mesdames et messieurs, vous savez tous, l'actualité reste à l'actualité. L'artiste Gigola Ototio Koundé, ça fait déjà 2 jours et on va parler avec notre invité au hasard. Surprise pour na bino, tosolana yeboyeba pourquoi présence na ye na kati ya studio oyo basali dimanche barendre frère na bango Guy Digital. C'est avec lui on va essayer de parler de tout sauf rien. Il est là, notre invité Vibration Bapema, l'un des soldats de Ferre Gola oyo aza ex, mais lelo asala chemin. Avec lui tosolola, toyeba parcours na ye et pourquoi il était parmi des artistes oyo basali hommage na artiste na biso Guy Digital J. Bonjour, Vibration Bapema. Bonjour, bonjour na bainternet nyonso dans le monde entier, mpe bonsoir, mpo tokozala kote oyo bonjour, kote moko bonsoir. Donc na yo moko mpe amiral Kashama. Merci beaucoup. Na boss na yo Alain Ndele, moto na ngi, moto na nga ma ya ntongo. Donc napesi yo mpe mbote, Alain Ndele, quoi. Donc bato tu bakolanda, napesi bino basalamu. Et voilà, il est là, notre invité, c'est lui Vibration Bapema. Nayebi ke bato tu botala de partout basepeli parce que bayebi savoir faire ya cet artiste. Vibration, toswana mwa rétro ya matanga oyo bato basengi matoluko tosolana. Boni d'abord santé, boni boulot? Santé, tozali en bonne et due forme par la grâce de Nkolo. Azobatela, tozali quoi, toza. Vibration Bapema, ozalaki na programme nyonso ya matanga, obandaki na bajour veillée mortuaire, jour okunda, basouvenir no garda ya master Magi Digital mpona opartage na ye d'abord na présence, oassiste kobanda sango otimaka motu eleki kuma na suka. Tu étais là, toujours présent. Bon, azali ndeko oyo tozalaki na ye, topasa babon moment na ye, tozalaki mpe na barelation moko ya bien. Ngai na ye totikala kozwa na mpenza baproblème te. Donc eza mpe sango ya mawa mo ekomelaki biso, esengaki totya présence na biso. Soki tozalaki te, elingai ebima mwa ndenge on dirait bozalaki na rancune, on dirait. Donc tozalaki na ye na barelation ya bien ntina akitaki mouvement, tozalaki na barelation ya bien, azalaki parmi baoyo aza kosola nanga bien. Mais il y a des gens qui disent, tous les artistes oyo balongwa na groupe ya Ferre Gola, Guy Digital azalaka na nsima na bango, basongisongi ye. Dans ce motu moko alongwa pa Jet Set, omona azalaka na problème na Guy Digital, après aye kolongwa. Est ce que yo Non. epa na yo te? Te, epa na ngai, na tikala omona Guy Digital na makambo wana basongisongi te. Songisongi aza ti lelo, aza mpe kaka Guy Digital te. Songisongi aza Songisongi aza. Ti lelo, baa mibale. Oyo batikala. Oyo batikala, Guy Digital te. Bachanteur to bato ya bureau? Bamusicien kaka. Ok, bachanteur. Nga abi te bakachanteur, abi kaka bamusicien kaka. Bamusicien sinon en général? En général, baa mibale. Ata liboso. Baza mibale. Bon, baza ti sikoyo. Baa ti sikoyo. Guy Digital azali na mwamba songisongi te. Bon, nayebi te so eza kozala na cadre ya na leki mwa marteau mpe eza kozala, nayebi te, mais basongisongi ya mouvement mibale baza ti lelo. Ti lelo baza. Ti lelo oyo ke cope na bango ekomaki neti songisongi. Pourquoi? Pourquoi cachet wana sikoyo elataki digital eke bongo? C'est comme si bato Bon. yo kobima seki boleka na mwa problème, yo olobi ozala na problème. Te, totika kozala problème nayaki digital te, totika kozala na problème na ye te. Tozalaki na relation ya bien ti ndenge nakitaki mouvement, natiki bango, ti ndenge mpe Nzambe aye kobenga ye, atiki biso. Tozalaka ndenge na problème te. Il est là, merci beaucoup mesdames et messieurs, c'est important tout ça la moi en train de biso toyeba rumeur ezo circuler à l'égard de l'artiste oyo atiki biso mpe ya son âme digital. Liboso bapema, on va parler dossier ya chanson na bino oyo, hommage oyo esepelisi bato de partout vraiment. Franchement, nga na contactaki yo personnellement mpona oyo osala intervention oyo. Moto acontactaki nga, Mwana Congo, fils aîné. Animateur. Animateur, ye moto acontactaki nga: "Vibra, chanson moko eza, tosala hommage ya ndeko ndenge atiki biso, est-ce eza possible ozala?" Nazalaki mpe jour mpe nazalaki na mwa makambo ebele, mais eyaki kosalaki natya présence, nakutaki mpe bandeko deya na studio ere na ye mpe napike kaka, naleki na nga. Mwana Kongo moto abengai nga. Baretombées ya chanson, particulièrement vocal na oyo bato bakosepela nango, est-ce opréparaki yango, oyeka mbala? Te, eyaki eloko chanson oyo nayebaki te. Toyaki kaka mpe na studio, toimprovise kaka. Toyoka mwa extrait ya partie na yo. Soki basombaka liwa na mbongo, mbe nasombaki digital na bomba ye, mpo namona nanu te motambongo bakunda ye na fortune na ye. Kozala mobola to motambongo, tokozonga maboko mpamba. Liwa okaboliki digital na Ferre Gola o, liwa okaboliki digital na Tole Meuble o, liwa okaboli Dadek, liwa okaboliki digital na Dadek Alunga oho. Mesi bokangana nanana lele mingi oho. Oyo eloko nabetaki yango wana. Il est là, Vibration Bapema, donc ancien artiste ya Jet Set oyo boyebi. Cet artiste apesa biso bavocal ya baœuvre, donc tokosala rétro, bokosepela. Mais ya problème oyo esopose Vibration Bapema, jusque là bamoni bapage ebele eposte chanson na bino, mais na bandeko na bino mpe bayembi, mais c'est comme si c'est un problème. Tomoni na page ya l'artiste Ferre Gola baposte ya bandeko oyo bazala jusque présent, mais ya bino nde baposte te. Créer mwa polémique, est ce que eza na eloko mo eza na se wana eleki oyo ya quelque chose? Te, nayebi te soki pourquoi. Donc nga kutu koto wana etali nga te. Nga mpe nazalaka sur na Jet Set te, mais eza palais na biso. Nayaki kaka, babengi nga na ye na pose kufa, eza nango album te. Donc eyaki kaka hommage tosalelaki ndeko, donc na motema ya kofungwama, baposte ou pas, eya nango na problème te. Mpo na ngai eya nango na problème te, eza nango album te. Ezaka chanson hommage. Hommage kaka ya ndeko na biso. Plaisir soki Ferre Gola apostaki chanson na bino. Bon, nayebi te, est ce que page yango esimbamaka na ye moko le padre? Non, babiro kaka. Seke babiro seke bon, nayebi te, nayebi te. Donc baposte ou pas, mpo na ngai nango na problème te. Ngai nayembaki kaka mpe bayoki, c'est tout. Audio mozo circuler une des informations, Mwana Congo, c'est comme si aza menacé. Pourquoi il fallait abenga bino bato boya de? Audio yango nani asali yango? Te, toyoki yango mpena, toyoki yango, nayebi te soki oyoki yango te. Te, ngai nano nayoki yango te, nayoki yango nango te. Ilunga, il fallait pas bino bambiaka boya bos'impose. O Ilunga aza nani? Agangeli na ye epai Ilunga, Ilunga aza nani? Ilunga agangeli Mwana Congo, ndi moto abengi. Ah, nayoki yango nanu te. Bo soki eza ya vrai, tokoyoka yango. Mais Ilunga ogangela Mwana, Ilunga aza nani? Aza chanteur. Oh, Ilunga chanteur, Ilunga chanteur. Akoma koyemba te. Akotema we na le padre, bazwi ma chanson, atelemi we micro, bayembi mpe kere na le padre. Mais Ferre atikeli ya Titanic, akoma koyemba ba Titanic. Ayembaka mpe na concert. Te, concert moko déjà ayemba. Awana eza nango kaka boma ngonga, tobenda ngonga. Ngonga. Tobenda ngonga. Ah, mais bato babeta maboko, basepelaka. Ezaka nango, ezaka nango, ezaka nango, tobenda ngonga kaka. Vibration, c'est comme si j'ai l'impression oza satisfait te na savoir faire ya ndeko na yo. Te, soki otanga bachanteur, aza nanu chanteur te, azoyekola. Chanteur te? Te, azoyekola. Otanga ma bachanteur na kino, otie ye te ya le padre. Otangi bachanteur ya le padre, otie ye te, akoma parmi te, te eh. Te, aza artiste mais chanteur te. Oyo bakobetela toloki komba moko boye ya chaine, eza bokonte ye te, azoyekola nanu pema ya le padre. Soki aza na volonté, oko aza peme na grand chanteur, akoyeba. Mais kotanga ye nanu te chanteur te, aza koapprendre nanu koyemba. Vibration Bampema, tozwa mwa extrait mokie ya vocal ya frère na yoki digital oyo nyonso ozala oyo permettre bacomprendre que frère no bozalaki ensemble. Mai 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 mai, nayebi bien ke bolela mai, bolingo selinga edo eza molai lokola Tour Eiffel, nzube nzube otie lisusu ankoro. Vocal aki digital, yango wana, yango wana déjà. Liboso Bampema, matanga Ferre Gola eleki. Après 2 jours, l'artiste Ferre Gola direction Côte d'Ivoire. Oyo ecréer encore polémique, les gens qui disent Ferre Gola fallait azela nano ata pema une semaine. Impression en tant qu'un artiste? Bon, c'est que contrat wana ezalaki déjà, yango wana ake kohonorer contrat. C'est que contrat ezalaki déjà. Nandimi te ke contrat yango eyaki ye aza na matanga. C'est que contrat ezalaki déjà avant. Ake kaka kohonorer mosusu, contrat ezalaki déjà. Donc ahonorer kaka contrat mosusu déjà signaki déjà, bendaki mpe ake kaka kohonorer contrat. Ake mpe kopusa ata Bon. première semaine, akolandaka. Bon, wana ye nde ayebi pourquoi akei. Naa na liloba mpenza ya koloba kote wana te. Ngai namoni kaka seke ya mosusu contrat ezalaki avant, ake kohonorer yango kaka. Tu penses bampema quand frère na yo, kulutu na yo, tosalaki interview, tosalaki vite fait. Lelo toprofite, tosololi calme. Eloko edérange bato mwa de partout, Orly Gola, émission qu'il a fait po bato bamoni mpe absence na ye na matanga, atikali koya te. Votre mot par rapport tanke oza ancien ya Ferre Gola? Neti na présence na ye, kobima ne na média, nga mpe nasepela ye nango te. Eza makambo ya famille, singa famille ebendanaka, ekatanaka te. Ce n'était pas encore le moment ya kobima na média. Ifa azela bakunda leki, soki bakobendana na famille, basokola yango. Mais kokende nano vite fait na média esali mpenza bien te, esali mabe makasi. Il fallait pas ke na média. Média te, eza média eza place ya koya korégler baproblème familial te. Te, asali bien te, esali mpe bien te na miso ya bato. Yo ofanda na Ferre Gola mpe moto, est ce que eza na histoire moko oyeba bakaka mwa bamésentente ya kala, tant que yo doyen, oyo ekosala l'une des raisons permettre frère na ya réagir bongo na média? Naza na famille biologique ya Ferre Gola te. Donc makambo na bango ya famille etali nga te. Ata mpe nayebi, na koloba bango na média te, mpo eza makambo na bango ya famille. Nga naza na famille biologique te, naza na famille musicale et non biologique. Ata nayebaki ou pas, wana kutu etali nga te ata moke. Aza frère na ye propre, donc bayebi nde bakoarranger. L'absence de Orly Gola na Kinshasa, parce que les gens attendaient aussi frère akoya mpe. Akozanga mpe billet, akozanga mpe billet, mpo kasi motu so aka na poto nde aa na makambo. Akozanga mpe billet. Akozanga mpe billet. Yo moni kaka ke o Orly Gola ye te, akozanga mpe billet akoya. Poto ezalaka na makambo nango, kokanisa te so oza na poto il faut ozala nango. Non, akozanga mpe billet. Azangi mpe billet, aye matanga te. Aye matanga te. Petit frère na ye propre. Ah, akozanga mpe billet. Toujours moke na baaudio ya frère na yo Guy Digital. Il a fait un audio, il a parlé tous les artistes oyo balekaka na Jet Set. Mpona vocal, il faut kosala basacrifice. Audio wana okoki yango ndeni kotala? Frère na yo, il a parlé des choses. Mais avant atika. Nayokaki yango, mais nayoki te alobi tous les artistes. Alobi bongo te, alobi tous les artistes te. Neti nga, batikala kosenganga makambo oyo alobaki te. Na bavocal nyonso opesa biso. Nyonso oyo napesanga, batikala kosenganga makambo wana te. Sikoyo na ondima yango ndenge nini? Nga na ondima yango te, mpo nga basenganga yango te, nayebi yango te. Kotala Guy Gola aluki, azobela maladie pendant presque une année, 8 mois, atamboli na six église, bapasteur bao kotalisa ete grand frère na Ferre Gola moto azolinga alekisa koyoka audio na partie wana oyokaki. Est ce que esalaki yo ndeni, vibration bampema? Bon, moto azalaki déjà na état azalaki wana. Bon, nyonso eza kaka te ya kondima, nyonso mpe eza kaka te ya koboya. Toyoki kaka, épreuve naza nango te. Donc nayoki kaka. Message moko etamboli na six différentes églises, bakopesaka message que oui, c'est son frère Ferre Gola moto azoluka alekisa ye. Tant que artiste, oyebi ma musique nde fonctionnaki, vibration bampema? Parce que makambo ya musique nde efonctionnaka, nayebi, mais bango oyo aza ya na leki propre. Donc tolongola ngo na monde ya musique, ya na leki. Donc nga makambo wa moya nakota yango ma profondément eza te. Et voilà, on va évoluer dans cette émission. Allez-y comprendre, c'est lui, et Vibration Bapema, parmi les grands chanteurs de notre pays, il fait parmi. Vibration Bapema, lelo olongwa Jet Set, otala wana mosika, évolution, otala bafrère oyo baye, oyo otala bango baye na nsima na opotika baza, comment retrouver Jet Set na absence nango kotala? Bapetits nde faut bayemba, faut bayemba. Bapetits faut bayemba. Faut bayemba, non, bayembi te. Mpe tobenga bango bapetits. Vous, mais les baza artistes, bon, soki bamona yango mabe, balimbisanga, mais baa mpe bapetits na nga na âge. Mandefu pembe. Nga na jogo te mpona kita âge, nga na jogo te na mbiaka te. Mbiaka. Oui, nga na jogo te. Soki bamona yango ke petit mabe, balimbisanga na kipetit, mais baza bape baleki na nga na âge, faut bayemba, baoyemba te. Bazoyemba te. Baoyemba te. Ah. Wana na kolemba kolobaka yango te, bazoyemba te. Comment biso tomona bazoyemba? Bazoyemba Baza wana, te. Yo, litoi na yo eza ya nga te. Très bien. Tanga yo mbiaka. Litoi na yo eza ya nga te. Bampema. Baza na bango na babelle voix, mais eyembelelo eza différent. Eyembelelo eza différent. Yo kaka biloko biso toyemba, yo ko bango baoyemba lelo, place ocomprendre ke toa niveau moko te. Mais biso tu toyaki na coach moko, coach na biso kaka Ferre Gola Le Padre, ye coach na biso. Mais moto na moto azozwa matière selon ye. Toa différent. Donc bandeko na biso wana, faut batya nano esprit na champ. Baza pembeni na, baza pembeni ya, bakomi trop sûr, bayebi kaka bankale baya te. Moto akoince nga na champ aza te. Naza baotravaille te, baotravaille te sans concurrence loyale na kati ya orchestre. Eza te, eza te, eza te, eza te. Baa na bango na bavoix, mais eyembelelo non, bayembi te. Mais baprofite, baa pembeni ya Le Padre, grand chanteur ya mboka. Baprofite, bakozalaka na ye seko na seko te. Baprofite, bazwa matière. Nga selon na mwa, baprofite te mpo na oyoka bango vraiment. Bango se bamona yango mabe, bazwa yango mabe, mais baprofite, baa pembeni ya Le Padre, faut bayemba, faut bayemba. Vibration, ozotala concert ya ex patron na Ferre Gola le 24 juin. Il y a des gens qui disent l'artiste aza prêté na makambo esenga orchestre ezovivre sur le terrain, mwa bavoyage. Est ce que yo okoki kosoulever point nini na dossier wana oyo bato bamona Ferre Gola, c'est comme si abeti Martyrs po Fally abetaki, abeti Martyrs po Héritier Watanabe abetaki, comme si na baprojet na ye na 2024, il ne pensait pas akose produire Stade de Martyrs si Fally abetaki te? Soki azalaki prêt te, alingaka tya te. Est ce que motu nde atindi ye tya Stade de Martyrs? Ye moko te. Bafan bagola bato bapousse. C'est que ye bakopousse ye. Soki andimi, seka osentir mpe kaka après. Nga nayebi ke nga na oleki, nayebi ke eleka bien, nayebi ke eleka bien, eleka bien, nayebi ke eleka nango bien. Po makambo neti ya chant kutu, longola na danse, longola. Mais nayebi ke avec Le Padre, promotion na mwa de ndire ezosalama. Nayebi te, nga na mwa nde esalama mo nde bapano kutu bande omata déjà. Donc promotion eza nango déjà. Donc nayebi ke esimba, esimba. Il y a des gens qui parlent jusque là na matanga Ferre Gola, mambo eti oleka, bato bacontinue toujours kotraiter likambo ya bureau. Je pense oza doyen, oleka na groupe, oyebi orchestre wana très bien. Quand les gens chaque fois bazoloba likambo ya bureau, comment okojuge yango? Nzambe akoyeba orchestre wana. Te, bo bureau, mpona bureau ya orchestre wana nde bato batraitaka. Nga azala wana, baza trop na esprit alleluya amen. Esprit nini? Alleluya amen, babureau wana. Donc ke bokosola na leader te, pose boye te, tokende boye, bazalaka nango te. Alleluya amen. Donc babureau wana mpenza bandima moto oyo asolaka ma na Le Padre te, pose boye te, tomeka na boye, aza te, aza te. Nayebi bango, nayebi bango, bango mwa moke. Guilem Avakala oyo nga moko namona osola na Le Padre mpo na makambo moko boye. Bango tu wana namonaka, soki Le Padre alobi oui, prise to makambo ya bureau wana, toyebi na biso yango ezalaka bongo. Nini kosala tant qu'un artiste, message oko opesaki biso, oko modifier po permettre otala pe orchestre no omoni yo avancer bien absence na ye? Te, na message apesa te mpona bureau wana. Donc bakende nango kaka nde baokende nango, bakende nango kaka nde bakende nango kaka. Bamesani bongo, bakende kaka bongo. Ferre mpe azoyoka te, aza toujours fidèle na bango, ayoka nde bamessage, mais ochange mpe te, aza toujours na bango. Bon, ayebi pourquoi, ayebi pourquoi. Mais parce qu'on a des informations, Ferre Gola aza na projet akobengisa bino tout baancien oyo bosali hommage na nzembo ya Guy Digital. Esali yo ndeni? Te, ngai nayoki yango nano te. Moto eza informé nga, ngai nayoki yango nano te. Nayoki, soki ngai nayoki yango nde epa na bango nde nakoyeba esalanga bien to mabe. Nayoki yango nano te, ye moto oyo informé nga. Sikoyo mpo nasala neti nayoki yango, il faut nayoka yango mpenza ya vrai nde sikoyo nakoréagir. Ekozala mpe, mais ekozala mpe barumeur, ekozala mpe barumeur. Vie nanga mpe Jean Telameno, Jean Telameno na kati ya Canada, napesi yo mbote, napesi yo mbote na kati ya Canada. Henri Menza Somotro na kati ya Canada mpe napesi yo mbote. Guy Basket, mokonzi ya deux continent, masa na nga na Paris, napesi yo mbote. Blanqui Oredezo, le boss Dide Nzongo, mokonzi ya Ngaba. Vie na nga Kovoma Mbweni, motema ya ma Florence Lubaki. Bienvenu Makangala mpe vie na nga Kovo Masola, le pouvoir, le Kamasutra. Vie, napesi yo mbote. Didier Kokatanga, bolingo boye te, ata liloba suka moyo atikelaka famille akordenga. Nalobelo ne fiske je t'aime. Des fois molambi atondaka na solo ntsunga ye fungola nzongo na talata mbala Jean Pamba Didier Shombo bavimbisa makasa na kwanga, baclient balela na palin. Pesa chance na moto alingi yo. Simo Gomse, Arimenza Kaski Futi Jovens Bilele. Tango namatisaka son, choisaki nza chanzaka vitesse. Wana ekumbaka nga na profondeur ya bolingo. Oh, bonheur na nga prolongé, Salomé Kavongo. Na ba gros câlin na yo, Judith Mvoma. Miliki ya bebe, sobala na kati ya biberon. Potopoto ya semoule, totikela yango evimbisa libundi. Yuma baranke po na kitrosir. Embuscade ya bolingo semblable no ya kuluna. Na ozoka nopesa tshombo po nini. Et voilà, merci beaucoup. Nasala ndenge nini po ebake nalingaka yo Janilai. Naboma na motema Didier Nzongo. Souci na ntima ebomaka Stino Mayemba akomi surcharge. Nakoya kokufa bongo basala nga autopsie bayeba tina ya likambo. Poison to souci yo yo yo. Voilà, nayebi que c'est ici mon vieux Odilon Mampouya, boutique exemple à suivre. Donc, abaki allez là trop. Je pense que ba œuvre ya ba vocal oyo pe c'est tikala ba référence. Sala konde lelo oyo okoti pa depuis okoti musée bato ba kobenga yo mbiaka ba kobeta maboko to yaki wana na vie mortuaire. Esalaki yo ndenge nini? Osalaki nga plaisir. Napesaki su merci na Ferre Gola le Padre. Vraiment. Po ti nayaki jour wana na musée. Etuluku ya bato balanda vibration ozalaki présent, caméra likolo ya caméra. Donc nga mo navandaki, ah merci le Padre. Ye nde moto asalaki ateka face ya vibration ata na deux personnes pour bato lelo bacomprendre que vibration moko azalaka. Ntango namonaki yango nga mo navandi, ata ntango tozongi na staff na nga après ndule bayesi nga leader pesa esu merci na le Padre. Yango nalobaka le Padre Ferre Gola merci. Totalaka kaka mabe te, totalaka mpe bolamu. Ti bato balandaki nga bongo caméra likolo ya caméra, yo mpe ozalaki. Donc merci encore le Padre. Donc eza oyo asalaki na fruit na ye, naza fruit ya le Padre. Baboya ou pas, naza fruit ya le Padre. Eya na bato mosusu oyo bamona yango neti okolo longwa, okoloba bolamu ya le Padre te. Ok, tant que humain, nayebi oyo mpe ya bien asala mpo na nga. Amatisanga bavie, amemanga bamikili oyo famille atia ata 10 francs te. Donc nakumisaka ye, napesaka ye merci mpe merci nanu liboso wana na Nkolo, mpo Nzambe nde apesaka nga voice oyo asalaki tokutana na le Padre. Donc merci. Donc esalaki nga bien na moyen namoni présence na nga jour wana na musée national, bato basepeli, nabeti nakita, bato baboyi, nakomprenaki, ah merci. Est ce que lelo oyo ndenge ozo évoluer seul boye, est ce que tu regrettaka te mwa nde otika Ferre wana, ndenge omoni esu na ntango ya pasi? Te, nga balongolaki nga te. Na nga na regrette soki balongola ye nga. Ah, nga balongola nga, nalongwa na propre volonté na nga. Yo moko. Nga moko. Ah bon, non, nga ta na nga ekoki, nakei na regrette sikoyo nini mpo nakendaki, nalongwa ye nga moko, balongola ye nga te, soki na regrette nini? Tozonga mwa moke, vibration. Yo ntango oyaki na jet set, ozala na bagénération na banani? Okorappeler ata bato bayeba vibration. Génération na biso ya jet set, biso ma tobanda orchestre wana, tobanda orchestre wana carton na kombo. Bagénération na biso ya badegol, Tizo Schweppes, Sesele, Likinga, Shikito, Nicodème, masa moko Kofi da sikoyo na Maroc. Kofi da wana ma pire nga ma na orchestre ntango mouvement ebandaki, masala Kofi da, masa moko Belinda aza na Angola lelo. Génération na biso ma na attaque ezalaki bango wana oyo tobandaki na bango mouvement. Na bato nyonso otangi wana, minute oyaka, De Gaulle moto aza. De Gaulle kaka moto atikali kuna. De Gaulle mpe ati azonga mpe kozonga mpo akendaka mpe azongi, azonga nde. Donc na baancien oyo tobandaka mouvement na batak chance, De Gaulle moto aza wana. Yango na esika mati betelanga bapeti wana, betelanga bapeti wana. Eza mais eza oyo akoboya boyi na ye, betelanga bapeti wana. Babetela bapeti wana. Ah, vibration bampema na musique babiki petit ala te, faut qu'il y a ki collègue. Kofi sikoyo amasa na nga. Merci. Banga mpe na vie na bango, nga mpe naza vie na bango. Papa moko, mais bobotami ta moko te. Est ce que toza mapasa? Biso tobotamaki deya liboso, bango baya kobotamaka après. Toyaka bayaya te na mosala mpe na age, mpo nazomona rendement eza te. Naloba sikoyo nini? Naza hypocrite te, ngai alingaka bahypocrite te. Le Padre aza chanteur ya maseki te. Eh, amiral mso otaka le Padre na podium, ngai navanda na le Padre azopesa yo moyoka make eh. Omona make te noko oyemba, il faut biso mpe toyemba. Siko naomona ngo sikoyo bandeko na biso basikoyo nde. Baza na eloko wana te, faut toyemba mpo papa azoyemba. Voilà. Faut naloba te, eza pale na biso ti tozalaka mpe na baangle moko boyoka mpe banoko nde bazoignore mpe baoyo baignore ti. Dépression bayebi Ferre Gola na master ne Fally Ipupa nde bazala na guerre ya musique. Bino bozala basero, bozobunda mpena na bandeko na biso. Ah, master na ye. Master na boulot. Ah. Génération moko, no? Ah. Yongo mpo ya master nde Fally master. Ti nayebi yango teke baka bamasa, yo moto apprendre yango ke baka bamasa. Génération moko, concurrence loyale ya misala nde bakongo. Bino bozala mpe Ferre Gola, bobunda na bamusicien Fally na mosala. Lelo otala ndenge nde bafrère na wana bamusicien Fally na boulot, na mosala ya vocal ya Ferre, atie musicien Fally mpe atie vocal na marché. Bofali wana bachanteur ya malonga. Ana bachanteur te. Neti nani? Bambasi. Ah! Bamasa na nga. Wana chanteur te. Ambasi ya nani te? Achanteur te. Achanteur te. Pot de fleur. Ah? Pot de fleur. Pot de fleur. Pot de fleur mpe pot de fleur yango fa azala ya lopango ya ndako, pot de fleur ya kati ya ndako. Ye pot de fleur wapi? Ya kati ya ndako, ya lopango te. A faux chanteur de grand zéro. Vibration bampema. On a so vérité, yo tobeta liso ya bachanteur. Chanteur azalaka pa Fally, nazala olinga to masa moko alongwa, Ibrahimovic. Ibrahimovic, voilà, longwa. Chanteur ye wana oyo ngai nazalaki so na yo, mwana ma yo oyo. Ah, ye wana chanteur ye wana. Déjà na bango mpe baseri wana, non? Te, tozalaki kobeta bango déjà basérie wana. Bongo sikoyo? Bakomi kobunda nde lelo na bandeko na biso baya sikoyo, mais biso tozala kobeta bango basérie wana. Bino bando beta bango baseri. Basérie wana. Sikoyo bango bunda. Sikoyo nde lelo bakomi kobunda sikoyo na bafrère oyo baya na jet set. Bango babunda na biso te na epako wana, tobeta bango, tobeta bango. Wana bobanda ndenge alekele, bobanda obeta bango na baseri. Te, bo tobandaka na remix ya Vita Imana oyo. Vita Imana mpo bobanda lekele. Te, dito ya na après toye na Qui est derrière toi. Qui est derrière? Lekeleke écoute après. Nini, lekeleke écoute après. Tantôt plutôt te. Tantôt plutôt eza. Tozolona mwa lekele ka de biloko wana. Te, na tantôt plutôt nayemba bafingala di galvanda edi kitoko riana bankadia mpemba bakadia mpembe tokutanaka na bacoin Rigo Mambasa mbote. Eloko nayemba na tantôt plutôt yango. Te, na lekeleke. Te, na lekeleke nayembaki to wana tokoma esiko na mwa oyebi ka nde esengaka. Esengaka. Na leader bafina ye, nga nayembaki te. Vibration koloba nini na bato de partout? Vibration, bon chanteur, mais c'est comme si olongwa mwa avant vite fait. Fallait ozala ocadré bapeti, ozobenga bapeti wana. Te, na cadre bango ndeni mpo misusu bazala koya moi place tovandi noir. Ntango nanga na jet set, misusu bazala koyawa na coulisse, baoyawa, totravaille na bango nanga na jet set. Ekomaki na mouvement mosusu, rep ebandi, tobengi mwa quelque tete masa yaka tobongisa na plan oyo ekomaki mabe na coulisse, ekomaki mabe ya mwana yango kasi yango ya ye. Oyeba bi mpo otimbaka fort, yo olingaka kotimba. Te, kotimbelaka ya kobotama, kotimba baforsa yango te. Kolakisa bato makambo oyo bazotimbisa bato yango mpe yaki de raison. Oh, mais ere oza chante wana, bamasa omoniki eloko moko esimbaka te avant rap ya tobongisa eloko oyo, mais koma okomela nga mabe, orchestre yango ya ye, mais tolinga mosala ezala bien, eza kaka lokumu ya orchestre. Sikoyo ngai ekoma ya kokoma mabe, moto ya biro mo moto ayesinga moi makambo osalaka so rep ebandi nano, tokanisi mwa 5 ya eloko oyo toyemba yango bien te, tobongisa, ezobima mabe. Tika, orchestre eza nango ya yo te, tika. Olingi trop kobongisaka makambo oyo kobongisa te. Tolukaka mosala ezalaka bien, eza lokumu na biso nyonso. Soki yango ezalaka nini de raison bama mpo final. Nayebi te, ah. Mosusu. Nayebi te, ah. Koyemba pe te na makambo mosusu nde oyo esala mpe motema mpasi. Nayebi te. Vibration bientôt va chuter avec vous. En plus il faut bake série wana nazalaki na chef d'orchestre. Yo mpe nozwa na basi. Donc c'est osenga mpe nasala mwa ki chef ke non, ya eloko ndule wana tobetaki eloko bien te, tomeka na kobongisa biso moko sans prêtre, sans ye moko le padre, tomeka. Arrivaka mpe na conscience mosusu akonde boyembi mabe. Oh, ezalaka te, vo ezalaka na bacaprice nango te, ezalaka na baconcert mosusu na yo mo osanti ah, concert nayembi bien te, ezalaka to bato. Liboso secret nio ezala na mpo garde voix so oyembi, moto alali ayebiki wana eza vibration, koma na marque na yo. Bon, secret na nga mingi ezalaka nayaka moto ya banzele mpenza te. Ok, bamare trop te. Namelaka bière te, whisky te, vin te, agene te, simboki te, noix te. Namelaka kaka mai. Nazwaka, nazala mpe moto ya kotambola tambola na bamoi te. Nazwaka mwa repos trop na palin, donc ya na drink moko te oyo natiaka mpo nabeta ndule. Drink na ngai yaka kaka soki namoni micro, namoni instrument, drink na ngai yango wana. Surtout soki namoni kaka ke bato baza wana. Public. Kwiti eye namela eloko te, natika te, me banda nabotama, banda nakola. Yango tomonaki na musée, okomisaka lokola neti concert na yo, fongwami mpena lokomoyemba nde sobosaniki ayaki bapesa bino minute. Mais avant koya na musée, bemission nasalaki avant, nayebisaki bato nakoya koye coaching apesa nga, nakoya kolakisa siko bato. Mais ndenge mabe te, parmi vous les artistes oyo bokitaki esi bayaki na matanga ya bato babi nde yo na Frano Shikito boyaki na mwa guerre d'esprit. Ntango yo mati ya mati, bato babi ye asala plus que oyo osalaki. Te, ye amataki avanga. Guerre d'esprit, guerre d'esprit. Par rapport ke nde bino bato bokenda boye, boye na apport na bino na Nga nayaki na orchestre na ngai, yayaki na orchestre, yayaki orchestre moko ezalaki kaka wana. Amati, ayembi. Guerre d'esprit, yaka mpe na orchestre, yaka mpe na orchestre te. Nga nayaki mpo nalakisa motu te, nayaki mpo bato bacomprendre oyo le padre atransféré mpa na nga na travail, mpo nazalaki déjà na voix, nayebaki deya koyemba, mais kozala pembeni, oui, nayaki mai fo nalakisake te. Botala fils ya le padre, tel père tel fils. Bato bayebi le padre na voix, koyemba. Nayaki nalakisaka ke botala mwana le padre. Nayaki na concurrence na motu te. Mais bozala na barelation ebi mpe na frère na yo Shikito, juste nde bozala. Tout le monde oyo tozalaka na bango wana, tout le monde. Ntango nakiti podium, tosololaki na Shikito, tosololaki na Shikito te mwa ata mwa une minute, tosoli, après nabimi na nga. Toza barelation ya bien. Nga kozonga mouvement esimba lisusu te, naa na chemin na nga déjà wana ya palin. Mais kozonga mouvement nde eza mpenza impossible. Wana ya palin na biso. Soki bana mposa service ya vibration, soki c'est possible, tokosala yango. Mais kozonga nde mouvement nde eza impossible. Wana sa kosenga ata cachet avec amour, toujours tu viens assister. Ouais, soki basengi service moko, esengi ke naza dispo, nakosala yango. Mais kozonga nde mouvement eza impossible. Si on te dit aujourd'hui obakisa idée na mpona concert Ferre Gola Martyrs, oko ajouter ni concert tokopesa to stade technique ni okopesa? Te, idée oyo nga nakobakisa na concert wana ya te. Bango deya bana stratégie nyonso oyo ya bango. Esengi mpe bambiaka te, bino bambiaka. Te, nga naa na idée na kobakisa te. Bango deya bana stratégie nyonso. Ferre Gola aza expérimenté plus ke nga, ayebi stratégie, abeta deya bastade wana na vie na ye de la forêt, ayebi makambo ndenge esengaka, ayebi. Nga nano nabeta stade te, ye abeta yango déjà, ayebi makambo ndenge esengaka. Ndenge nabetaki na musée national na veillée mortuaire ya Guy Digital, ya des bureaux ya le padre, babengai nga ke ndeko na oyo koya te. Ngai te, soki temps eza na koya. Enfin oyaki. Ayaki. Mpe na mpe Monstre d'Amour abeta le 12 août. Chance mpo na ye, me nayebi te nde koyemba nde ya mwa mobulu mpo na vie spectacle nde, me koyemba nde nayebi te ya vie akoyemba nini, vie akoyemba nini te. Bongo yo oyebi so totanga ma bachanteur na Congo, otangi ye? Ata chanteur ayembaka. Te, ayembaka, mais soki totanga bagrand chanteur, yo ocontake parmi bagrand chanteur. Parmi bachanteur. Bagrand, ngai bagrand. Yaza parmi bagrand chanteur te. Te, obo oyebi te, oyebi yango mpe te. Se tolongwe caméra, ondima te, obanga nde. Vibration bampema. Obanga nde, oyebi te. Vie aza na ye musique, asala makambo ya minene, abinisa mboka oyo, mais aza grand chanteur te. Ozomona Martyrs ndenge? Nayebi te Martyrs na ye. Ye moko alobaki bozela plein te, bozela nde spectacle. Ye moko kuta azomibangela déjà, bozela plein te, bozela spectacle, aomibangela. Vibration bampema. Liboso toshite na message nini okopesa na bagaulois tout par rapport à projet ya stade de Martyrs? Toshite na yo. Bagaulois tuna bagauloise, donc napesi bino premièrement mbote. Mais na stade de Martyrs, boya vraiment ndenge kaka boza na esprit wana, boya vraiment. Bongo toyebi ke esimba nango, esimba nango epa le padre ya nango, makambo ya mike esimba nango, esimba. Voici, nous sommes arrivés à la fin. Ba dédicace na yo, ba programme na yo. On va chuter avec vous ba dédicace. Ba dédicace na ngai, napesi nanu na ba bureau, ba staff oyo bazalaka na nga, CG na nga Dadin Kalunga, maître to le meuble marteau d'or, bakiti omoni oyo na baprix moko abordable. Maître to le meuble marteau d'or aza kaka maître ya menuiserie te, mais maître ya makofi mpe. Donc bakiti oyo bomoni oyo ye, napesi bongo Messi Bokanga lokota mbongo, napesi ye mbote. Namoni mpe kabe mpe ye wana, ye tatu muluba, muluba mwindu. Namoni mpe président Zuma aza na angle mpe. Donc napesi mpe bato neti ya Angola, masa nanga Jovins Bilele. Jovins Bilele, napesi yo mbote na Lukapa, le boss Couransa wa Muchima, le boss Kaski Futi Mbeli Mbeli, ve nanga Chakado Kudinga likambo ya mabele, napesi yo mbote. Na mikili bongo namoni bongo Théo Kinkadi, beau garçon de Paris, ve nanga Jean Telameno, napesi yo su mbote na Canada. Nancy Nzingu mpe nati valable, napesi yo mbote. Napesi bongo Rodo Dikia na Zurich, Simon Gams Bamba, Cyril Asolo Alempa, napesi ye mbote. Donc bato baza tellement ebele, tellement ebele. Dodoli Pyramide, grand frère ya Caché d'Or Likompa, napesi yo mbote. Dodoli Pyramide, napesi yo mbote place ozali na mikili quoi. Mère Ani Dembo Biberon, napesi yo mbote. Mama Jenny Justice ya Ngimbi, la femme complète, na Belgique, napesi yo mbote. Donc bauti balingaka vibration bampema. Nabosani te na Hollande, namoni bongo chef ya couloir, Bogambi ya chef ya couloir na Hollande, napesi yo mbote. Nabosani mpe te Dadi Mavunguvungule. Donc bauti balingaka vibration baza tellement ebele. Bato tu balingaka vibra. Mpo na numéro ya contact, nabosani te +243 998 133 842, +243 998 133 842 ou +243 89 84 3 1 2 3 4 5 6, +243 84 3 1 2 3 4 5 6 ou oluki biso kaka na Vibration Bampema, Cantique de Cantique officiel. Wana Facebook to YouTube? Facebook officiel na biso yango, page officielle na biso. Soki oluki biso kuna, kozwa biso mpe. Oyo oza na besoin ndule, oyo na mariage, anniversaire. Contactez l'artiste. Contacte biso kaka, tokopesa makambo oyo koluka. Et voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs. Là, c'est notre invité Vibration Bampema. Contactez l'artiste pour vos concerts, pour la production. Il est là disponible pour rendre nos services. Il est parmi les grands artistes basala fierté. Mboko batika, ba référence, il y a ba vocal, il y a ba valeur, il y a ba chanson. Merci à vous l'artiste Vibration. Mais mpona kosukisa na olinga, nasukisa na eloko ya idole na nga, nalingaka vie na nga Bayilo trop. Fifi ye, nalali te butu ya lelo, matoi sinzili libanda mpona koyoka soki okoya ndako nanga ekoti molili, yo moto ongengisaka oki chéri ya die, osambwiseli ngai nzoto, lokumu nanga nyonso ebebi, oyaka lokola na ndoto, moke moke lokola mpongi. Naponi yo mama ya bana, ozala nsolo wa ngai, nakamwe kaka ndenge obosani nga na bana ye mbali oyo nyonso toyebaka nga na yo, bwaka yango na fulu, kuma kombo na nga kati ya motema na yo se basouvenir. Lelo nandimi natikala boye, nandimi nanyokwama ata wana vie na nga Bayilo vie. Asepeli. Vie wana Bayilo azalaka professeur na nga par correspondance. Navanda na ye te, nayemba na ye te, mais ndenge nayokaka epesaka nga makambo. Il faut luka ye mpe mosusu boko. Ndenge na donc baza naka na 4 idole. Bayilo to bakisi twana bana to chute. Général Defort, que son âme repose en paix. Grand-père Benz Bozi Boziana, King Kessere Menea, que son âme repose. Nana quatre idoles. Na ba viona so na sangisi bango, yango epesaka vibration. Yango epesaka sikoyo vibration. Tobandaka bolingo lokola bana mapasa, bolingo lokola fiston na ize. Luka solution mpo na faire nanga, bongola motema mabe ya Satana. Likambo nini oyo balimbisaka te? Nandimi mabe na nga nasalaki yo, kolinga yo ekoma chemin de la croix, susi ekomi kolianga makila. Eloko nini nasala Richard lelo? Soki opimeli nga moi, pianga bougie, motema ebata esika ome parce que Général Defao. Parce que soki na vie na biso King Kester nsolo, baninga bakomi kotuna minkolo na minkolo, naleki ehe. Soki basomba liwa na mbongo, nakosombaka ya ngai ye liwa talo mingi na miso ya Nzambe Mokonzi Lutumba Nsimaro. Nakoyike yo ngama sigareta mama, mbutu mpe moi nalala te. Wana King Kester mena. Soki toki na grand père ake neti nakolandaka yo na ntina natelengani na makanisi na bongo, butu nalala te kolela bien-aimé e ah, likando wana grand père Benz Bozi. Soki nasangisi sikoyo bavie wana nde epesaka sikoyo vibration bampema. Donc ngai nayokaka bagrand. Donc ngai ma nayokaka bagrand wana, yango epesaka force na ngai na discipline nayaka na yango. Merci beaucoup. Ouais. Et voilà, merci mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin. Là, c'était le savoir-faire de cet artiste Vibration Bampema. Si vous aimez cette émission, dis un grand merci. Et notre équipe est biso compagnie. Merci beaucoup à vous. Ça arrive Mbala derrière la caméra. Merci à vous, El Sabio, Joanne Panzou, la machine à montage. Merci à Futur Honorable Alain Délé. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Je vois mon vieux. Merci aussi à vous, partenaires pour cette émission. Rosa Massamba, Movi, Odilo Mampouya. Boutique exemple A. Suivant Natacha Go, la femme sublime qui me suit depuis Londres. Merci à vous, LK Service. Laurent Compression, Mamo Konzi, Evaris Abdallah, LK Service. Merci. On se retrouve à la prochaine pour d'autres services. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Nouvelle Tendance Télévision. Culture d'excellence au rendez-vous. Au revoir et à la prochaine. Merci beaucoup. Vous êtes et voulez-vous investir à Kinshasa? Voulez-vous réjouir de vos business? L'opportunité à ne pas rater. Toronto City VIP à Maluku. Une des meilleurs endroits pour résider ou implanter votre business. À quelques minutes du fleuve Congo, le fleuve de nos ancêtres. Juste en face de la zone économique si spéciale qui est le quartier commercial et industriel de Maluku. Waouh! Non loin du centre de ville Maluku, un quartier en pleine expansion, à quelques mètres du Macadam. Toronto City vous propose un terrain de 20 mètres sur 20 avec des bornes cadastrales. Sur un site accessible, urbanisé, avec espace de jeu, espace vert, magasin, centre médical, marché, etc. Nous disposons de terrains de 20 mètres carrés à un prix abordable. Donc, je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, en Afrique, en Amérique, à l'Océanie, à l'Europe, en Asie, pour venir acheter les terrains, les parcelles de 20 mètres carrés que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même les travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc le terrain est bel et bien assuré. Il y a l'eau non loin de nous. Vous allez voir, derrière moi, c'est la régie des eaux. De l'autre côté, c'est le suité Vodacom. Le Vodacom. Et devant moi, c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en train aussi à un projet de construire les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Les quartiers, comme vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens et c'est non loin parmi les autres cités que vous connaissez déjà. Donc je suis très fier de vous présenter ces produits qui n'est rien d'autre que, oui, nous achetons les voitures, nous achetons tout ce que nous pouvons avoir. Mais avoir une parcelle, c'est vraiment une très bonne chose. Pour tout contact, contactez Willy Mafuta au +1 90 57 30 15 40. Toronto City, waouh, les quatre qui nous réservent l'avenir de demain. Vive le Congo, vive Kinshasa.